pèse de l'or. Alléluia. Totele mesika tozali soki tozana esengwa komata lisusu na ngomba ya kolo na pokwa lelo tombola mongongo banda kotonda nzambe po na privilège mususu apesi yo alobi heureux celui que tu choisis et que tu admets dans ta présence tozali bato na esengo po ete nzambe abengi biso na présence na ye na pokwa lelo tonda nzambe po na privilège alobi sur la montagne de Sion il y aura la délivrance bokango la mezali na ngomba ya Siona lobiko ezali na ngomba ya Siona pe oko posséder ba possession na yo alors signaler nzambe présence na yo yebisa ye papa ngai yo deja na ye na ngomba esika obengi ngai po ete obikisa ngai po ete okangola ngai po ete na posséder ba possession na ngai papa fongola nga bikuke ya présence na yo tika ete oh Dieu wana toye tozonga te olenge toyaki po ete kolo moko take pai na yo pe azonga olenge ayaki kolo biso elikolo ya ngomba simba moto nyonso kolo tinda iloba ya guérison tinda iloba ya délivrance tinda iloba ya restauration tinda iloba oh Dieu oko bongola position na ngai papa ngai na présence na yo est-ce que moto moko azo sambela est-ce que moto moko azali ko signaler présence na présence ya nzambe olobi papa na ye lokola habitude te na ye po na rencontre na ye po na bokuta ina nguya na yo na ye po na bokuta ina liloba ya lobiko na ye po na rencontre na liloba ya bokangolame kolo ngai na pokwa lelo simba ngai kolo molimo mosantu na nzambe zwa contrôle absolu ya mayangani oyo nyonso salema awa molimo zwa contrôle na yango moto nyonso apambolama moto nyonso azwa o aye témoignage na kombo na nguya na Yesu papa totondi yo balance maboko na ye pakolo tonda ye aza nzambe ayokaka mabondele yango na bato nyonso bayeke pai na ye kolo toye pe toyebi o Dieu ete okoyanola biso lisusu na pokwa lelo kombo na mosantu epambolama au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié kobo sante otinda témoignage na yo po etangama na moko ya bamanga na biso pe nzambe akozanga te ko dupliquer yango tobete ko maboko wanzali ko kumisa na chorale. Alléluia. Est-ce que tu es dans la joie d'être dans la présence du Seigneur? Est-ce que tu peux commencer à adorer le Seigneur là où tu es? Merci Jésus. Libosoya kitina yo toe kotombola mokondi na yo obongi libosoya kitina yo mokondi na yo obongi Yesu azali mokonzi na bakonzi lelo na sengi
opesaka esengo. Pambola kombola nzambe papa to pambolio papa to sembolio papa to tombolo likona nyonso pona makambo malamu yo zali ko salela biso plus particulièrement na saison oyo zwana yo lokumu au nom de Jésus et nous avons ainsi prié. To beteli nzambe maboko makasi pe to fande s'il vous plaît. C'est mon année de briser les limites. Alors na kombo ya Yesu o azali mo continue ecclesia pe na kombo ya pasteur résident nazali ko souhaiter biso nyonso boye il malamu na montagne na biso ya prière to bengi yango lisusu montagne ya guérison pe ya délivrance. Alors tozo ko zwa mbala moko intercession na biso ya liboso na poko lelo to ko sambla to ko loba boye. Père, au nom de Jésus, nous décrétons que tout voile, si le cœur des hommes soit déchiré à travers notre champ de moisson cette semaine, conduisant ainsi plusieurs au salut. Toujours écriture de base nabiso na 2 Corinthiens chapitre 3 verset 14 et pas la Bible lobby, mais ils sont devenus durs d'entendement. Car jusqu'à ce jour, le même voile demeure quand ils font la lecture de l'Ancien Testament et ils ne se lèvent pas parce que c'est en Christ qu'il disparaît.
Praise the Lord. Alors, la compréhension, oh, tu ne pas tous allés, tu ne pas sambela, telema s'il vous plaît, banda ko tombla mongongo e pananzambi, banda ko yebisaye, papa na kombo na Yesu Masia, tu allés ko décréter que voile, et lamba nyonso tu allés ko zipa, mitema ya bato, yangwele kako pasuka, na nzela, na champ de moisson na biso na semaine oyo, ezali comme ma plusieurs na bato, na lobiko epai na Christ tombola mongongo banda ko sambela o ezali voile o satana sili ko voile libota na nzambe ko voile mitema na bango po efungwa mate na ba action évangélique tozali ko sala na saison oyo sur la propulsion du Saint-Esprit tikatelango elekana ko pasuka tikatelekana ko pasuka tikatelango elekana ko pasuka nzambe na semaine oyo moto nyonso dont sa destinée est attachée dans notre commission et plus particulièrement l'église na biso nzambe tikete aya tikate aya tikate aya tikete aya nzambe tikete salis splendeur ya évangile ya Christ et ça la briller na motema na ye rekapaparoka parendereza makaparoza makapaparoka papa na kombo na Yesu Masia to telemi na présence na yo na poko na lelo lokola église pe tozali ko bebisa tozali ko décréter o ezali voile nyonso ezali kozipa mitema ya basi ezali kozipa mitema ya mibali mikolo bilenge pe bana mike o nzambe yango na nzela ya champ de moisson na biso na semaine oyo tikete yango elekana kopasuka tikete yango ekolekana kopasuka moko la moko toko tinde kabiso ope moto nyonso yo orienté biso nzambe tote iloba na nzambe na semaine oyo papa tikete ba voile ya ignorance ba voile ya haute opinion ba voile o nzambe ya orgueil ba voile ya ba philosophie humaine et ça la déchirer et ça la déchirer, et ça la déchirer, et ça la déchirer, et ça la déchirer. Mema et belé, nzambe na sali, na nouvelle semaine oyo. Tombola mongongo banda ko pambola ye, tombola mongongo banda ko pesa ye lokumu. Pambola ye parce que ton dimelier, que ba voile nyonso zala ko voile mitema ya bato, ba contempler te ozali splendeur. Ya évangile ya Christ na semaine oyo, yango e pasuki. To komona ba multitude koye pa na Yesu na semaine oyo. Papa joa lokumu au nom de Jésus et nous avons ainsi prié. To beteli nzambe na maboko makasi, peut te fendre s'il vous plaît na présence na ye. Praise the Lord. C'est le temps de témoignage. Wano zali kolanda témoignage au ticket nzambe aiba na kolokalize. Témoignage à liboson de kwa zali koloba. Emploi miracle nanzela ya komipesa po na bokendisi liboso bokonzi nzambe. Ndeko zali koloba na simane kosilisa mosala o zali service national à jeunesse na sima kosilisa kelasi nazalo kondimela nzambe bana kopesa ngai mosala moko miracle kasi emoni sema ki ete mosala moko te ekokaki kopesa na ngonga wana kasi tango opération sauvetage na 2015 ezalaki annoncé ne baki na kokangama na yango pe na komipesa mobimba nebaki na komikotisa de manière fidèle na koloba milimo na posa motema mobimba pona komona bango beba na kobikisama pe kosala mosala na molende nebaki na kosala pe kokomipesa kati na mabonde lia poko atango nyonso nitonga na sala kengo na motema mobimba pe kobonde la pote bokonzi na nzambe ekende liboso na bosanaki o ezalaki baposa na ngai pe nzambe ebaki na komimonisa na monaki ba contact na ngai o na ebaki na ko teya sango malamu bebeki na kobikisama pe bango bazwaki ba témoignage o pe bango bebeki na kopanza sango malamu batu babikisama ki pe bazala kolanda bango ezalaki le 20 septembre 2015 ezalaki dimanche vers 7h30 na eko zwa SMS o bebisingai le kamokolo o ezali kolanda pote o le kan interview ezalaki na recommandation o kutungai na ebi na ngai te kino lelo na ebaka tene na ngwa tsaki kombo na ngakuna na baki na komi monisa na esika wana pona test et embauche pe interview parmi les 100 candidats on na kotaki kuna ngai o nazali une jeune fille de 22 ans nzambe a localisé ngai nazalaki na expérience professionnelle de mon côté pe baki na kopesa ngai poste wana na salaire o kutu ekoki kokata yo pema
pe yango elekelaki mabanzo na ngai pe elekelaki onga nazala kozelela nzambe pe bapesaki ngai makoki ya koyeba na kovoyager na esika nyonso tuna mokili oyo elongo na libota na ngai naye kozongisa nkembo nyonso epai na nzambe na nguya nyonso po ete ye asali ete Matthieu 6 verset 33 ezala réalité na vie na ngai yango nde naye kozongisa nkembo nyonso epai na nzambe ndeko kombo ezali Efa. Témoignage ami bala azali koloba délivré d'une attaque spirituelle. Abi na ye awa lelo kozongisa nkembo epai na nzambe lokola moto oyo azana bomoi. Na ye kozongisa nkembo nyonso epai na ye po ete ye abikisi ngai mpe akangoli ngai. Na mposa mebaki na ko yeba na kotala ete motu ekomaki na kobeta pe monoko ezalaki kosala pasi. Na yebaki lisusu te lenge nini kolia to pe komela eloko moko. Kasi na yebaki kokende na hôpital moko ba diagnostiquer ngai te nazali na cancer ya cerveau. Pe baki na ko orienter ngai na hôpital moko spécialisé po te ezalaki situation moko terrible. Na yaki na église ezalaki le dimanche 8 avril 2018. Nazala kondimela nzambe po te yeba na kobikisa ngai. Pe tango mosali na nzambe azali koteya ayebaki na kokabola témoignage ya ndeko moko oyo batiaki déjà na morgue na hôpital oyo batindaki ngai kasi ka oyo ezalaki désespéré ayebaki na kozonga na bomoi po te ayebaki na kosanza oyo ezalaki bankusu pe na nsima kopesa ye oyo ezalaki mystère ya royaume to pe makila na nzambe pe mafuta na epakolami oyo pasteur zonal na ye azalaki na mboka Canaan akendaki pe ayebaki na kozonga na bomoi nayebisi na milobeli nga moko ete lobiko na ngai pe ekoleka pe na mesa ne lambo pe na nsima kaka kozwa mesa ne lambo to pe kozwa communion na sante kete na nzoto na ngai système nyonso ekomaki koreagir epe na pokwa nayebi kotala ete babiloko moko ezalaki na banzube esili kobima na se ya lolemo na ngai oyo ezalaki 4 objets na lolenge boye ekobima na kati ya monoko pe na nzoto na ngai ezalaki escargot moko na koki na yango ezalaki na eloko moko ezalaki lokola bale libanga moko monene pe na mokuwa moko ekauka ekobima na nzoto na ngai mbala moko pe na nsima na yango bapasi nyonso elimwe basymptôme nyonso elimwe lelo nazali en bonne santé naza na ntina te ya komela kisi to mpe kokende lisusu na hôpital pe opération moko te ezali en vue yango nene kozongisa nkembo nyonso epai na nzambe ndeko komo ezali dapo emeinola tobetela sikuso maboko makasi bisika tozali totelemi mpe wana tozali kokumisa nzambe na kati na loyembo na masanjoli po ete toyeba na koyamba oyo ezali liloba na pokwa lelo. Jésus. Hallelujah. Bolo Yesu yo mwana na Nzambe yone mitema ya basantu etalelaka bayaki na yo bazongaki pamba te papa malamu oyebi olata pasa bana ozali moko oyasana makoki ya kopesa biyano na baike na mbala moko oh Yesu oh papa malamu Yesu oh ya ya hekimelo na ngai oh Yesu bizoli nangetangi oh Yesu nakomi na suka yo. Hallelujah Yesu nangayo oh Yesu bizoli etangi pasi na motema nakabali solongo na nani ata nayebisi moto akokokoma te pasi na motema miso moto ekoma ndenge nini naleli lokola Yohane na Patmos nanyalinginga alongolanga pasi oyo yaya naleli bangusanga maya miso Yesu mwana Nzambe motema nanga eleli mingi nayebi ozali kolo elikia ya basantu nyonso motema epona
pasi na motema nanga omemaki yango mwana nzambe pikola na mosisa oyo nyonso otangisaka nga pinzola papa nazala mwana na yo pinjoli na ngai papetangi mingi na bible mpo na ngai bilaka esili to nini nakangi oseko mongongo ekauki ngai nalingi nayeba nini ezopekisa yosala soki mpe lisumu loba natubela mopaso oyo nazokoka lisusu te soki mpe ya bamoti to mpe bakongo nanga banze kulusu makiloso paki mpo na ngai tout est accompli maloba na yo boni yanga likambo papezangi solution telema moto ya suke oh yesu na ngai elika ya bomoi na ngai matema ebona kosalela butu na moi yawe oh mokozi ngai na yebi oh kolo yesu elika ya basato epona seo mosusu te yesu mosusu te yesu oyesalakanga pase ngai pasi na motema nanga nekulusu omemaki yango o pikola na mosisa oyo nyonso etangisaka nga pizoli papa nazala mwana na yo luna yo ebomba ngai. Can we lift up our hands to heaven maboko na biso likolo and bless the name of the Lord this pe day? topambola kombo na nzambe na mokolo lelo Glory to the Lord our God. pesa nkiambo epa na nzambe na biso Bless His majesty. pambola monene na ye Exalt Him. kembela ye Worship Him. ngumbamela ye Maharibo sene boshe kuzoro oh boteke zala Jésus tu boshe. es à jamais élevé. Baje kuzoro Il n'y en a boteke point zala qui boshe soit comme zoro toi boshe dans kuzwa. le ciel comme sur la Bahashe terre. so zala boshe kuzoro Nous botea. sanctifions ton Saint-Nom et adorons In ta the grandeur, name oh of Dieu. Jesus. Au nom de Jésus. Thank you, Mother Father. Merci Nzambe na nguya. In Jesus' mighty name. Na kombo na nguya na Yesu. Through this medium tonight, Na nzela ya etando oyo na pokwa lelo. Jesus is marching through your life. Yesu Kristo azali kokota na bomoi na yo. Jesus is revealing the greatness of His power. Yesu Kristo azali ko revele monene ya nguya na ye. Jesus is showing up on your behalf. Yesu Kristo azali komimonisa na tina na yo. In the mighty name of Na Jesus. kombo na nguya na Yesu Kristo. Amen. Amen. I remember a song Na kanisi lo yembo. very many years ago. Bambule beleleki. About 35 years ago, I Ça learned fait à that peu song. près 35 ans on a yekola nzembo wana. When Jesus comes, Tango Yesu aye. that tempter's power is broken. Oyo ezali kobeba nzela nyonso ekangama When ebebisami. Jesus comes, Tango Yesu aye. thy tears are wiped away. Pinzoli nyonso epangusami. He changed thy gloom. Azali kobongola. And it fills and light with na yo. Azali glory. kotondisa bomona na For nkembo. all is changed Opote nyonso when ebongwani. Jesus comes to stay. Tango Yesu Kristo akoti na likambo. From all my friends, Alabi o na baninga na nga nyonso. the evil spirit drove Alabi in oyo molimo mabeza la kotambusa. among the tombs. Epe na A kati ya certain bambonge. misery. Epe na kati ya He mnyoko. caught himself Yazali kwa mikata as ya moko. demon power possessed him. Yepe wana mangu ya mabela takiye. Then Jesus came Pe wana tango Yesu aye. and set the captives free. Akangoli mokangemi wana. When Jesus Tango comes, Yesu aye. the tempter's power is broken. Oyo zala ko
kanga When ebebisami. Jesus Tango comes, Yesu aye. thy tears are wiped away. Maya miso nyonso epangusami. He changed thy gloom, Yazali kobongola. and it fills thy life with Azali kobongola glory. yo pasali kotonso na For nkembo. all is changed Pote nyonso ebongwani. when Jesus come to stay. Tango Yesu Kristo ye akoti likambo. Oh man, today Arabi oh baningami lelo. I found a Savior Arabi able. sitokutana mobikisami. They could not conquer Bango bakokaki. passion, lust, and sin. Ikipe yebi ko Their kangola. broken hearts has left them sad and lonely. Epe ye ko kutana moto azalaki Then yeboko. Jesus azalaki came na kobwaka mapapa and kusimba dwelt elika. himself Petango Yesu within. aye aye koye bango bikisa ye. when Jesus Tango comes. Yesu aye. The tempter's power is broken. Beke bangu ya nyonso la ko When kabe bisami. Jesus comes, Tango Yesu aye. thy tears are wiped away. Maya miso He epangusami. changed thy gloom, Ya bongo and liyo. it fills thy life with glory. Pe atongisi bomono na For nkembo. all is changed Pote nyonso when bongwani. Jesus comes to Tango Yesu stay. Kristo akoti na likambo. When Jesus Tango Yesu comes, aye. the tempter's power is broken. Nyonso la ko kanga When bebisami. Jesus Tango Yesu comes, aye. thy tears are wiped Maya miso away. epangusami. He changed thy gloom. Yeah, He abongo fills liyo. thy heart with glory. Atongisi motema na yo. For all Nkembo. is changed Pote nyonso when ebongwani. Jesus come to stay. Tango Yesu Kristo akoti likambo. Unclean, unclean. Ami oyo The ezalaki ampi. leper cried a Le torment. lepreux wana The deaf, apelaki ye na the kati pasi. dumb, Ete in kufa. helplessness stood near. Désespoir. Pesi The kozanga fever elika. raged, Esili the koleka. disease has caught his Be faveur. victims. Esili Then koleka ye. Jesus Petango came Yesu aye. and cast out every fear. Ye ayebi na kobebisa When kobanga nyonso. Jesus Tango comes, Yesu aye. the tempter's power is broken. Banguya ezala When kobanga ebebisami. Jesus Tango comes, Yesu aye. thy tears are wiped Maya miso epangusami. away. He changed thy gloom and it Abongo fills ndilo thy na heart yo. with Ekotondisa glory. motema na yo na For nkembo. all is changed Pote nyonso ebongwani. when Jesus comes to Tango Yesu ye stay. akoti likambo. For all is changed Pote nyonso when ebongwani. Jesus comes Tango to stay. Yesu akoti likambo. Tonight, Na pokwa lelo. Jesus is stepping into that situation. Yesu azokota na likambo na yo. Tonight, Na pokwa lelo. Jesus is casting out every fear. Yesu azali kobengana kobanga Tonight. nyonso. Na pokwa lelo. Jesus is turning your defeat to victory. Yesu azobongola beshek na yo en victoire. Tonight, Na pokwa lelo. Jesus is putting every stranger in your life, Yesu is putting them in captivity. azokanga baétranger nyonso ya In fina the yo. name of the Lord Jesus, Na kombo na nguya na Yesu. I'm glad to announce to you Pena tonight, esengo koyebisa na pokwa lelo. Jesus Christ is here. Ete Yesu Kristo azali awa. He's here to set the captives free. Azali awa po takangola bakangemi. Jesus Christ is here. Yesu Kristo azali awa. He's here to meet your needs. Azali awa po takutana na mabeso Glory, na yo. hallelujah. Kembo haleluya. Jesus Christ is here. Yesu Kristo azali awa. Thank you, mighty Father. Merci nzambe na nguya. In Jesus' mighty Na name. kombo na nguya na Yesu. It is my year of breaking limits. C'est mon année de briser les limites. Amen. It's a mountain of healing and Et ça, deliverance. montagne ya biso ya guérison pe Mountain délivrance. of prayer, mountain of healing Montagne and de prière, de deliverance. guérison, de délivrance. I want to also start with the book of Matthew, chapter 8, Nalingi tobanda na Matthieu chapitre 8, verses 16 and 17. verset 16 pe verset 17. Matthew, chapter 8, Matthieu chapitre 8, verses 16 and 17. verset 16 pe verset 17. When the even was come, Le soir, they brought unto him many that were possessed with devils, on amena auprès de Jésus plusieurs démoniaques. and he cast out the spirits with his word, Il chassa les esprits par sa parole and he healed all that was sick. et il guérit tous les malades. Verse 17, that it might be fulfilled, Afin que which s'accomplisse was spoken by Isaiah the prophet, ce qui avait été annoncé par Ésaïe saying, le prophète. himself took our infirmities Il a pris nos infirmités and bare our sicknesses. et il s'est chargé de nos maladies. There is power in God's word. Eza na nguya kati na loba na Nzambe.
Inside God's word, there is redemptive power. kati na nguya na nzambe eza na oyo ezali puissance rédemptrice. Inside the word of God, there is healing power. Kati na loba na nzambe ya ce qu'on appelle la puissance de guérison. Inside the word of God, there is a turnaround power. Kati na loba na nzambe eza la puissance pour le revirement. Shout hallelujah. Dans alléluia. For instance, Par exemple, recorded in the Bible, kotala comme même na Biblia, healing and deliverance guérison pe usually délivrance. go hand in hand. Yango esalemaka ekendaka ndenge moko to nzela Healing moko. and deliverance Guérison pe délivrance usually flow together. etambolaka nzela moko. Shout hallelujah. Dans alléluia. This is probably because Wana c'est probable parce they que both flow from the same source. They flow from the same fountain. nyonso ezali kokule venant de la même fontaine ou de la même source. The same fountain that brings salvation. La même fontaine ezali komema salut. Marebo zezo zela bo Hallelujah. jekuzoa. Yes. Makarebo tezo zela bo jekuzoa glory barekezia. Jesus. Jaima harebo sela bo jekuzoa. The same fountain that brings salvation. La même fontaine qui amène le salut. He said in Titus chapter 2 verse 11. Na Tite chapitre The 2 verset grace of 11. God that brings salvation. La grâce de Dieu qui Ore apporte le aselebo salut. jezo. Oh yes. Has appeared unto all men. Esili kotalisama mpona bato nyonso. The same fountain that brings salvation. La même fontaine ezali komema salut. The same fountain brings healing. La même fontaine ezali komema The guérison. same fountain brings deliverance. La même fontaine ezali komema délivrance. Brethren, the same grace that saved you. Balingami, la même grâce oyo ebikisa It is yo. the same grace that heals you. It Ezali pe la même grâce ezali is the same kobikisa yo. grace that delivers you. Ezali pe la même grâce ezali So kokongola even yo. they are taking your name and they are calling your name under cover of darkness. Ata soki bamema komona pe bazali koinvoke yango Right now. couvert démoniaque. Every Sikoyo. agent of evil, Tout agent du malin. every agent of satanic projection, Tout agent de projection every satanique. agent of witchcraft, Tout agent ya sorcellerie. I bring them into bondage. They are projecting for you. Nakangi bango na kati ya servitude oyo bango bazali ko projeter contre yo. In the mighty name of Jesus, Na kombo na nguya na we Yesu. send the fire of the Holy Ghost Totini moto molimo into mosantu. every habitation of evil, Na bisika nyonso ya mabeba batama. into every coven of witchcraft, Na se ya couverture into every place where they are manipulating your na name, bisika nyonso bazali ko manipuler kombo na where they yo. are manipulating your health. Bisika bazali ko manipuler santé na Every yo. arrow they are sent, we send it back to them. Flèche nyonso batindela yo tozongiseli Every bango arrow yango. they are fired at you, we send it back to them. Flèche nyonso batindela yo tozongiseli yango bango. The same grace that saved you from sin, Ngolu wana kaka ekangola yo na the same masumu. grace heals your body, Ngolu wana pe ezali kobikisa the same nzoto na grace yo. delivers you from the Ngolu power of wana the ezali devil. kokangola yo na nguya ya satana. I am delivered. Nakangolami. Praise the Praise the Lord. Lord. I am Je suis delivered délivré by His word. par sa parole. Once I was bound, Jadis, but a chains of j'étais lié par le Satan. chien du diable. Now I'm delivered. Maintenant, je suis délivré. Praise the Gloire à Lord. Dieu. I am delivered. Je suis délivré. Praise the Lord. Gloire à Dieu. I am delivered. Je suis délivré By His word. par sa parole. Once I was bound, Jadis, but a j'étais lié chains of par le chien de Satan. Satan. I am Je suis délivré. delivered. Praise the Gloire à Lord. Dieu. One of the privileges of Privilège being a moko citizen ya kozala citoyen of the kingdom of God ya bokonzi na nzambe is divine healing. ezali guérison divine. It's Amen. a privilege. Ezali privilège. It is Amen. not that sickness may come. Ezali te malade ekoya. Sickness may come. Te malade ekoya. But we have a privilege as citizens of the kingdom. Kasi toza na Maria libaku says, kitoko en "Ozela tant que bo citoyen jekuzwa." céleste. We Hallelujah. have a privilege as citizens of that kingdom. Toza na privilège en tant que And citoyen de ce royaume. that privilege is divine healing. Pe privilège wana ezali guérison divine. In the book of Matthew, chapter 15, Na Matthieu chapitre 15, verse 26 to 28. du verset 26 au verset 28. But he answered and said,
Et il répondit. Jesus answered and said to her, Jésus répondit. it is not meet to take the children's bread Il n'est pas bien de prendre le pain des and enfants cast it to dogs. et de le jeter aux petits chiens. And she said, truth, Lord. Elle dit, oui, Seigneur, Even dit-elle. yet the dogs, they eat the crumbs that fall from the master's table. Mais les petits chiens mangent le miettes qui tombe de la table de leur maître. Then Jesus answered and said unto her, Alors Jésus lui dit, oh woman, femme, great is your faith. ta foi est grande. Be it unto you, even as you have willed. Qu'il te soit fait comme tu veux. And her daughter was made whole Et from à that l'heure very même, hour. sa fille fut guérie. That is a stranger to the covenant. Wana ezali un étranger à That is a l'alliance. stranger to the promises. Azali étrangère dans la You are promesse. a child of the kingdom. Yo ozali mwana mokonzi. You are a citizen of the kingdom. Ozali citoyen céleste. Jesus said it is not right to take the children's bread, Yesu alobi ezali malamu te kopesa lipa ya bana. cast it to dogs. So healing Pe is your kobwaka bread. yango po pesa bambwa. Lobi ko ezali Just lipa like na as yo. a parent, you wake up in the morning. Lolenge kaka moboti kolia It mukana is your tongo. duty to feed your children. Ezali mosala no koleisa bana na yo. Even so, it is a duty of God as citizen of His kingdom. Lolenge moko ezali mosala na Nzambe To heal mpona you. basitoyen bokonzi na ye So as I kokitisa yo. speak right now, Wana ezali koloba sikoyo. every sickness in your body Maladi nyonso na nzoto na is yo healed. ebikisami. Every sickness in your body Maladi nyonso na nzoto na is yo taken away. elongwe. You are a citizen of the kingdom. Oza citoyen ya bokonzi na Bible says, Nzambe. Hosea, Leko we ya are basanta. heirs of the Father. Biso toza ba héritier ya papa. We are joiners Toza- with the Son. Bako héritier na mwana. We are children Toza bana of the kingdom. ya bokonzi. We are family. Toza libota. We are one. Toza We moko. are heirs. We Toza ba are héritier heirs of the Father. ya papa. We are Toza ba joiners co-héritier. with the Son. Amen. Amen. We are children Toza bana of God's ya kingdom. bokonzi na Nzambe. We are family. Toza libota. We are one. Toza We moko. are heirs. We of the Father. We are joiners with the Son. Amen. We are children of the kingdom. We are family. We are one. Heirs of the Father. Toza ba héritier ya papa. Joint heirs with the Son. Co-héritier avec le fils. We are children of the kingdom. Nous sommes enfants du We royaume. are citizens of the kingdom. Nous sommes les citoyens du royaume. And you know what? You are entitled to your healing. Oza qualifié pour la guérison. Even right now, Atako sikoyo. every stranger in your body, Étranger nyonso na nzoto na let yo. them hear the voice of the Son of God. Bayoka mongongo ya mwana Maria Nzambe. says, "Zozele Moshe Kozua." And let them flee to their close places. Betika bango balimwa bisika basali kobata. Jesus said, the hour is coming and now Yesu is, Christ alobi l'heure est venue that elle est even the venue. dead shall hear the voice of the Son of Ete God. bakufa bakoyoka And as mongongo ya many mwana as Nzambe. hear shall live. Bebele bakoyoka liloba na ye Maria says, bakobikisa "Zoze Moshe Keza." les autres que Jai Maria says, "Zozele Moshe Kuzo." Maria says, "Zozele Moshe Kuzo." Thank you, Mary Jesus. Merci Dieu Tout-Puissant. Blessed be your holy name. Béni soit ton Saint-Nom. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. What are the origins of sicknesses and diseases? Quelles sont les origines de la What are maladie the et de root causes l'infirmité? of affliction? Quelle est la source qui cause l'affliction? From the record of scripture, Kota la kati na makomi. we know that when God created man, Toyebi ete tango Nzambe akelaki moto. his verdict, Genesis chapter 1 verse 31. Verdict dans la Genèse chapitre And 1 he said verset 21. all things were, and he saw that they were all good. Pe ya monaki nyonso oyo asalaki ezalaki malamu. Verse 31. Verset 31. Sorry. Verse 31. Verset 31. Genèse chapitre 1 And God verset saw 31. everything that he had made. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, tout, including man. y compris And l'homme. behold, it was very good. Et voici cela était très bon. Everything he made. Tout ce qu'il avait The fait. divine verdict was that it was very good. Le verdict divin tel c'est ezalaki très bon. Shout hallelujah. Dans Alléluia. And much more. Come to think Bebele of it. koleka. Kanisa God yango. made man in his image. Yesu Kristo asali moto na lolenge na ye.
Do you know the meaning of that? We We carry the DNA of God. ADN. Let me tell you something. The scientific world, they're trying to understand the coronavirus. Le monde scientifique comprendre coronavirus. But among the preliminary discoveries, Mais parmi les découvertes is préliminaires, that not everyone is subject to the same attack, to the same severity of attack or coronavirus. et que mutu azali sujet na attaque azali similaire na corona. There are people that coronavirus infects. Ezana bato coronavirus est infecté. They don't even know they have it. Bango kutu baebite ke bazana yango. There are some that have it Ezana ba bazali na yango. and they suffer. Pe bazali ko souffrir. 2 weeks, 2 semaines, 3 weeks, 3 semaines, 2 months, 2 mois. and then they die. Pe bakufi. Amen. Amen. Meanwhile, there are some people, Cependant qu'il y a they don't even know they have personnes. it. Baebi kutu ke bazana yango. What's the difference? Différence zanini. Let me tell you one of the things they discovered. Neb se venel comment ba découvrir. One, Premièrement, it was discovered that blood groups ezali ki découvert que le groupe sanguin determines the severity of the virus. ezali ko déterminer sévérité ya virus. It was discovered that people that carried the blood group O, Ezali ke ba o bazali ko porter groupe O. they are not Group subject sanguin. to the same severity Bazali sujet na même sévérité. as those other with other blood groups. Le lenge ba groupe sanguin misusu. Why did I say that? Pourquoi dans le bibongo? I say that to say this. Yalingi ko lo baboye. The gene Le gène that we carry o tozali ko porter. determines Ezali ko déterminer. whether we live in health. Ce qui te ko vivre en bonne or we live santé. in sickness. Que peut te ko vivre na maladie. The gene that you have Le gène o zana is yango. the gene of God. Ezali le gène de Dieu. Hello. You know Hallelujah. what Peter said? Paul said, I Yo, carry Pierre, in azali my koloba. body Nazali komlata kati na ngai. the gene of the Lord Jesus. O ezali ba gène ya Nzambe. You know, it's Ya very. Yesu ni koloba nini? Let no thing, let no one therefore Yango la moto Trouble moko te. me. Asala nga mabe. shout hallelujah. Alléluia. Shout hallelujah. Alléluia. So, sickness and disease from scriptures, Maladie peut ba infection peut ba infirmité kat na makomi. they are regarded as a curse in the Bible. Yango talisemi lokolo la keni mabe kat na makomi. Deuteronomy chapter 28, if you Deutéronome read chapitre verset 28. verse 21 to verse 61, Kobanda verset 21 kino verset 61. sickness and disease are treated Maladie peut as bokono. a curse. Ezali traité lokolo la malédiction. Amen. Amen. I say this to you. Nalobi oyo boye. There is no sickness that doesn't have its origin from the pit of hell. Ezana maladie moko te ozangi origine yango na kati na libulu na lifelo. Look at the experience of Job. Telle expérience ya Job. Job, the people came to report to Job. Bato ba ko funda epa ya Job. They saw the enemy, the Sabians. Ba moni ba ennemi le They serbe. saw the fire. Ba moni moto. They saw the wind. Ba moni They mopepe. didn't see the devil orchestrating it all. Bango ba mona ki satana te ozali ko orchestrer It was the makambo devil wana. that orchestrated it. Ezali ki satana azali ko orchestrer to pe ko organiser yango. Several Bible passages Plusieurs passages bibliques. tells us there is a direct correlation Ezali ko tel c'est que ezali na corrélation moko directe between sicknesses and the satanic world. entre les maladies au pluriel na monde satanique. In the book of Matthew chapter 9 verse 33, Matthieu chapitre 9 verset 33. and when the devil was cast out, Et pe tango ba démon bazali ki the dumb chasser. spake, Et pe bango balobaki. and the multitude Le marveled, miwe saying, alobaki. it's never so. Et No, pe no. ebeli na bato balobi We have never tomona seen na it in this lukenalu fashion in tomona Israel. yango te na kati na What Israel. did Jesus do? Yesu asalaki He nini? cast out the spirit Abenganaki of esprit deaf and dumb, ya kibaba. and the dumb both heard and spake. Et pe baba na moto akufa matoi alobaki When na the posa. unclean spirit was cast out, Tango esprit impur ezalaki the chassé. dumb spake. Oyo ezalaki baba The alobaki. multitude marveled. Pe ebele na bato bakamwaki. In the book of Luke chapter 4 verse 35. Luc chapitre 4 verset 35. Amen. Amen. Look at it from verse 33. Telango ko bana verset Luke 33. 4 from verse 33. Luc 4 bana And in the verset synagogue 33. there was a man Il se trouvait dans la which synagogue had un homme a spirit of an unclean devil, qui avait un esprit de démon impur and cried out with a loud voice, et qui saying, s'écriait d'une voix forte. Let us alone, what have we to do with you? Ah, qu'y a-t-il entre nous et Thou toi? Jesus of Nazareth, Jésus de hast Nazareth, thou come to destroy us? tu es venu pour nous I perdre. know who you are, Je the only sais one qui of tu es, le God. Saint de Dieu. And Jesus rebuked him, saying, Jésus le mène à sa Hold vision. your peace, Tais-toi and come out of him. et sors de cet homme. And when the devil had thrown him in the midst, Et les démons les jetaient au milieu de he l'assemblée came out, et sortit de lui and he hurt him not. sans lui faire aucun mal. Shout hallelujah. Donc, alléluia. If you go further, Ce qu'on quitte verse 39, donc au verset 39, the mother of Peter's wife, maman, il y a moi si à Pierre, Peter's mother-in-law,
bokilo ya She was pierre taken with a fever. ye azalaki prise par une fièvre And they besought him to heal her. epe basengaki ake na Verse kobikisa ye 39. na verset 39 What did Jesus do? yesu asalaki And nini Jesus stood over her s'est penché sur elle and rebuked the fever. il menaça la fièvre. Do you rebuke something that cannot hear? Na anglais balobi azali ko bengana est-ce que ko And he left her, and immediately she arose and ministered to them. So, even fever, ordinary fever, atako fièvre there's a ordinaire spirit behind it. eza un esprit na sima na yango Jesus rebuked the fever. yesu ye abenganaki fièvre Shout hallelujah. kanga haleluya Shout hallelujah. kanga haleluya You cannot rebuke what is lifeless. okoki kobengana te oyo ezangi bomoi Can I rebuke this table? est-ce que naoki kobengana mesa Amen. amen You can't rebuke what is lifeless. okoki kobengana te eloko ezangi bomoi So when you rebuke a condition, ntango yo obengani you are condition speaking to moko the power behind it. ozali kolobela ne puissance eza na nsima na yango So tonight, na poko lelo I'm going to be speaking to every situation of your life nazali kolobela situation nyonso ya vi na yo that is contrary to you. oyo ezali contraire mpo na Can you yo rise upon your feet? okoki kotelema bisika ozali Everyone rise upon your feet. moto nyonso otelemi And if you are here tonight, mpe ozali yo na poko you lelo are here to give your life to Jesus. ozali osengeli opesa bomona mpe na yesu You can put your right hand on your chest right okoki now kotia loboko na mobali na tolo na yo and confess Jesus as mpe your yo Lord and otatola Savior. yesu lokola mokonzi mpe mombikisi na yo Declare Jesus as your Lord. tatola and your yesu Savior. lokola mokonzi mpe mombikisi na yo Proclaim him tatola ye as your Savior. lokola mobikisi na He yo wants to be your Savior. alingi azala mobikisi na He yo wants to save you today. alingi abikisa yo lelo Jesus, yesu every of my brethren with their hands to their chest, balingami na ngai nyonso batie maboko na bango let na the same tolo spirit that raised you from the grave tika ete molimo oyo esekisi yo na enter nkunda into their mortal bodies, ekota na banzoto na bango quicken their kokufa mortal bodies, elamusa banzoto na bango and make them new mpe ekomisa bango bato na sika in the mighty name of na Jesus. kombo na nguya na yesu Thank you, mighty Father. merci nzambe na nguya In Jesus' precious na name. kombo na nguya na yesu kristo Amen. amen The word of God is powerful. liloba na nzambe eza na nguya nyonso Hebrews chapter 4, verse 12. The word of God is hébreu chapitre 4 verset 12 sharper liloba na nzambe than any two-edged sword, to ezali the na piercing nguya through dividing asunder of spirits and souls, car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque, à deux tranchants, pénétrant jusqu'à partager âme, esprit, jointure et moelle. Elle juge le sentiment de la pensée du cœur. So right now, I'm sending for the word of God. yango na sikoyo nazali kotinda liloba na nzambe That situation that is contrary to you, na situation ezali contraire mpo na yo any part of your body right now, esika nyonso to mpe teni nyonso nzoto na yo where you are sikoyo experiencing any sickness, any difficulty, bisika nyonso ezali koyoka mpasi mpe maladi songolo pakala lay your right hand upon it. tia loboko na mobali bisika ezali koyoka You can lay mpasi your hand upon it right now. okoki kotia loboko no sikoyo Anywhere in your body you are feeling any pain, bisika nyonso na nzoto no ezali koyoka mpasi right now through the blood of Jesus sikoyo na makila na yesu and by the authority of the word of God, mpe par l'autorité de la parole de Dieu sharper than the knife or the surgeon. oyo ezali tranchante plus que oyo ezali God's bisturi word ya that is chirurgien sharper than the surgeon's knife, liloba na nzambe ezali plus tranchante sharper than the surgeon's que le scalpel. bisturi ya chirurgien By the word of que the la Lord, machette ya oyo ezali mobomi I command that whatever is lodged in your body, liloba na nzambe na komande nyonso oyo efanda na nzoto na yo contrary to your well-being, oyo ezali contraire na bien-être na yo be expelled right now. elimwa sikoyo Be expelled right now. elimwa sikoyo You stranger, hear the voice of the Lord. yo étranger yoka liloba na I nzambe command you to flee out of your na close komande places. yo sikoyo limwa na bisika I obatama command you to flee out of your close na places. komande yo limwa na bisika Right obatama now, you stranger, hear the voice of the sikoyo yo Lord. étranger yoka liloba na I nzambe command you to flee out of your close na places. komande yo limwa na bisika I obatama command you to disappear right na now. komande yo limwa sikoyo I command you to flee. na I am komande not yo coming back. limwa mpo ozozonga You are not lisusu coming te back. ozozonga You are lisusu not te coming back. okozonga So lisusu te go and don't come kende back. mpe kozonga lisusu te Go and never come kende back. mpe kozonga lisusu I jamais expel you in the name of Jesus. nabengani yo na kombo na I yesu disgrace kristo you in the name of na Jesus. disgrace yo I na kombo na yesu overwhelm kristo you in the name of Jesus. na longi yo I na cast kombo you na out yesu in the name of Jesus. nabengani yo na kombo na I yesu defeat you, stranger, in na the longi name yo of Jesus. étranger na kombo na yesu You are defeated in the name of Jesus. ozali deshi na kombo na yesu Everyone captive is set free. moto nyonso akangami akangolami eketeria na Everyone bashaga held bound is set free. moto nyonso akangama akangolami Everyone oppressed is delivered. moto nyonso aza You opresse stranger, akangolami hear the voice of the yo Lord. étranger yokalaba na Now I nzambe command you pass out. sikoyo napesi yo I motuka kanga command you to bisaka flee. I elimwa command na you to komande flee. yo limwa I command you to flee. na komande yo I limwa command you to flee. na And you're not komande yo looking limwa back. mpe ozozonga lisusu I te cast you out now. nabengani yo I cast you sikoyo out now. nabengani yo I cast you sikoyo out now. nabengani
proclaim you defeated now. In the name of Jesus. Thank you, mighty Father. Merci Dieu Tout-Puissant. In the mighty name of Jesus. Every affliction of the night. Maria says, because there are some people sitting somewhere and mentioning your name before any other idols, mentioning your name before any other gods, which are no God. Right now, I declare war against every strange altar where your name is being mentioned. Altar, oh altar, you strange altar, hear the voice of the Lord. Right now, go up in flame. Right now, go up in flame. Right now, be burnt to ashes. Right now, be destroyed. Right now, be destroyed. Right now, be destroyed. In the name of Jesus, every name that will be placed before you, I retrieve the names and I proclaim redemption. I proclaim salvation. Jaire asete go. Jaire bakare asezo. Jaire mosene botekeze. Mamo jekere asezo. Jemo shekezele borekea. Zaire shema hale Thank you, mighty Father. Blessed be your holy name. In the mighty name of Jesus, I declare tonight, everyone called sick, you are made whole. Everyone tied down, you are loose. Everyone afflicted, you are comforted. Everyone held bound, you are set free. In the name of the Lord Jesus. Thank you, mighty Father. In the mighty name of Jesus. Every demon of hell on assignment against your life, now I come against you in the name of the Lord Jesus. And I defeat you. And I hold you bound. I cast you into the barren desert. In the name of Jesus. Thank you, mighty Father. We praise your holy name. A glorious high throne is a place of assignment. God is in the midst of us. We shall not be moved. God shall help us. And that right early. Lift up your hands to heaven and let's let's exalt the name of the Lord. His work is perfect. His ways are just. He is a God of faithfulness. Without injustice. Good and upright is our God. Thank you, mighty Father. Blessed be your holy name. In Jesus' precious name. Amen. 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 Please join us tomorrow Lobi sangana na biso lisusu. for our midweek communion service. Pona culte na biso ya mi-semaine. Your healing shall be made perfect. Pe guérison ne kozala rendu parfait. Every sentence of hell over your life, Sentence nyonso ya lifelo likola vi na yo. that sentence is terminated. Sentence wana esili. Every desire of the wicked over your life is destroyed. Posa motema moyini contre vi na yo e bebi sami. Jesus' mighty Na name. komo na nguya na Yesu Kristo. Amen. And Amen. Pe amen. Let's lift up our hands one more Toto time. mona boko na biso likolo une fois de Let's say plus. thank you to Jesus. Petelo ba merci pa na Yesu. He is a healer divine. Azali mo biki simonene. Hallelujah. He is a healer divine. Azali mo biki na likolo. Jesus Amen. is a healer divine. Yesu Kristo azali le guéri, celui qui guérit divinement. Jesus is a healer divine. Jésus est celui qui guérit divinement. Jesus is a healer divine. Jésus est celui qui guérit divinement. We thank you, mighty one. Toto ndio nzambe na nguya. We praise your holy name. Tokomisi kombo na yo. In Jesus' mighty Na name. kombo na nguya na Can Yesu we share the Kristo. goodness De together? partager le bonheur à l'unisson. Surely God's Oui, goodness le and bonheur mercy et la shall grâce follow nous accompagneront all the tous les days jours of de our notre vie lives, and we et shall nous dwell in the habiterons dans la house maison of de the Lord l'Éternel forever pour and ever. toujours. Amen. It Amen. is my year of breaking C'est mon année limits. de briser les limites, c'est aussi mon So partage then en what Christ. eyes have not seen or Ce que ears les yeux n'ont heard shall pas be vu, ni my les oreilles entendu, experience all sera through the year ton expérience durant 2020. cette année 2020. Ce sera aussi ton partage. Congratulations. Félicitations. Amen. Amen Amen. et Amen. Nani
my children.